Liboso ya kobanda, tosengi yo omikundula maloba moko ya ntina mingi penza. Soki ozali kokutana na mobulu, ezali ata moke foti na yo te. Obongi koyoka ete ozali na libateli mpe kozwa bikateli mpona yo moko mpe na nzoto na yo. Soki yo to mwasi to mwana mwasi oyo oyebi, ozali mwana mwasi to mwasi mpe okutanaki na kobebisama to mobulu, ezali na lisalisi ndenge na ndenge oyo ekoki kosunga mpe kosalisa yo. Ata soki okutanaki na mobulu te, kasi ozali na mposa moko ya sikisiki, ezali mpe na lisalisi oyo ezali mpona yo. Bapesi lisungi oyo basalaka mingi na basi pe bana basi na mboka na bino, bakoki kozala ewutelo monene pe bakoki kosalisa yo oyeba bamposa na yo pe ndenge nini okoki koyanola na yango. Tala balisalisi oyo ezali zinga na yo na kona lien oyo ezali awa na se to na horloge na bouton zwa lisungi na plateforme. Kobosana te, moto moko te abongi kokutana na mobulu pe moto nyonso oyo akutanaki na yango ezali monene. Obongi nkondimama mpe kosunga yo.